Okaba makasi eh. O mérite bisou ko. Eno yoko boye. Oze eh? Oh. Ah bon? Déjà? Ndene. Oh. Modelo. Ah, papa tozola. Okozwa libabe na mwasi ya papa. Yalava. Ça va? Ça va? Hmm. Bien traîné comme ça, pourquoi? Naumeli. Oh. Hmm, sauf que naza na nouvelle moko nalingi nayebisa yo. Eh, nini yango pardon ebomanga eh. lokola basi ya baninga na ngai nyonso baza kovoyageaka kokendaka ba dubai ba chine kosombaka babiloko na bango batekaka nga mpe natrouvaki bon okende kosomba biloko no na dubai eh, mon cœur mon affection bareservation eh. nyonso mm. nakosala mpo na yo et eh. je t'avais dit que nakofaçonne yo nakosala yo eza tomata na bebe na bien oyo na yo est ce que ebike nga chance okuta ngo orpheline bosi okuta papa ya biso na bomoi nga ngai esenga ta nzambe azwa bambula napesa ah bon tu es mon tout nde namoni nalingela yo motema mo motema na nga nzambe amonaka kaka ete eh, bana biso oh, kajinga pamela longo naboyaka mpe nango ofandisi ngai nazobengo ozoyamba te mama e mama mama allo Hey, yo oza wapi? Eh? Nakogogolo na zolwa nanga bajeleka te nanga buzo beleka te oki nayebi ya patiente ngai naza mosika te papa leki ayaki na ntongo wana atie biso menace mpo na mamba mwana okenda classe bien te pour midi naye kuna omonanga papa leki atomboki mabe nalata na ku ça va bébé trop de love mais yobi kovandisi awa pale kuno ayaki yo ovandisi na asko donc ngai na traîne awa ti heure nini hein ti oh je t'aime je t'aime naoya bébé nakamuta kanda mokuse obike nakamuta kanda mokuse ngai asika mabe obia combien minutes opesa combien minutes 5 minutes hein? nazo calcule 5 minutes nabwaki soyi soso ekako mikomeli te oyebi nga nde nazalaka bien ok so naza isole naza isole eh, en tout cas bana oso bamonaki appel na bebe bozaka so banabimika bamonaki loka telefone banda osone ekoma ekombo na Pamela Zaka, yebisa semeki atindela ngai eloko moko ya Moi j'aime pas ça si je suis avec toi obanda ko déplaçaka obanda ko solola obana na yo bébé. Non si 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 c'est réellement mes enfants tu allais causer ici au lieu de partir là-bas. On a manqué à respect. Gardez l'inspiration. Oyebi kaka nakitaka soki opesi bisou. Ça va, je te donne quelque chose. Est-ce que bino oyeba, est-ce que bino obanda osalelanga zuwa? Je suis vraiment pressé, je te donne quelque chose et puis Moi, je, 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 je rentre. Tu sais que le président de la République n'est plus au pays. Donc, euh, peut-être, nga mutu nakoki kozwa relève. Na mwa batango oyo président aza te, nga mutu nakozwa relève mboka. Vraiment. Moko mosusu navandi bayesa ngo l'argent ne fait pas le bonheur. Nga tuni oh mais l'argent oni nango esala bonheur te mpo nga so namoni yo kaka namona nda bonheur ntongo ofungola kaka trousse namona bonheur wana eza langage ya bapauvre eh. babola parce que mutu nyonso oyo azwaka ayebi ke l'argent fait le bonheur meme ye moko salomo alobaki l'argent répond à tout parce que il avait touché de l'argent pamela na motema moto ngai eyo yaya tina eh? tina tala nabotama na yo te mama ngai nabotama na yo te bebe ngai eyo mobali na nga nini tokuta kokuta na baba to lokola misu ya pipi tokuta na sani baje yango osala bozo bakosesa yango napekisi yo na biso kendaka kanda mokuse. Mon amour, eh, mon affection, ma force, tala ngai yo. Tala kaka na komona ngai na oya. Ngai yo na ovire déjà. Na kaka mokuse. Boni bego? Mon junior, mon affection. Yanga de mon Pourquoi osololaka na misu na ngai te fo okendaka mopanzi kuna c'est comme si kuna nde réseau eza awa réseau eza te ebike bano badeboda bano badeboda koloba ngo eloko moko ya bien te yo mona évite yo oza papi nakotindelo mbongo na réseau sociaux eh, bebe tokeka ensemble kasi eh, mobali ya motu po ata faut pas faire ça La toute dernière fois, on se retrouve à Bouzoba. Je suis désolée. Si tu es avec moi, tu ne peux pas causer avec d'autres personnes. Bébé, abusant. nga na nga nakokolala mpe motuka no enyati nango ngai so opesi nga ordre nasala te eh. On s'appelle. Eh bébé moko mon amour. On s'appelle. Eh bébé s'il te plaît, nafukama. Mon amour. Yo. Nakufa likolo na. Oh l'argent l'argent ne fait pas le bonheur. Quel bonheur. Quel bonheur. Mobali avi na nga. Moi je pars. Pars bébé. Naobengwa eh. Ah, yo mpe nozwa corps âme et esprit. Ah, pas de problème. Ere bapapa oyo bazala na mbongo bazosouffrir ozosilifiye boye wapi ozosilifiye boye wapi yo yo mobola yo ozwaka te yo mpena nayebi te motema oyo nzambe apesa oyo ezalaka modele oh chéri te mosusu te mosusu sikoyo kani ndongo ozala nango makasi boye yo mpena kasi yo nde oza mpena bokoza mpe na mbanda wani kani nde emataki eh. Songa te. Ah, bebe. oyebi ke nasi na mesana na yo nayebi nalinga te 30 minutes yo oza te pepe nanga noko yango motema mpasi omoni nzambe akela ngai na yo ntina nayebi mon amour naosala programme boye hmm. landa programme ngai naosala nalingi nabala yo officiellement Eh, tikosanga boye mwana mona wakufa bebe nalingi famille na ngai bayebake yo oza mwasi na ngai eh, nalingi famille no bayebake ngai aza mobali na yo famille na ngai da bayebi eh, siko tosala yango na ndenge basalelaka nzembo tokokɔta nango jour tokobalana yo poni nzembo nini désormais nakomi engage kosimba te keba na Tina. eloko batalava nzembo wana nalingaka na ngai yango me ngai na kala na vi na ngai soki nabali nzembo nakota mpo eza pile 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 eh, nazalaka fana mela na yo nazalaki fan na michael jackson mpo na immortalise ye mpo na nzembo ya pile hmm. bo bapa nango opesaka mpasi pile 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 somelaka pile tala tina ah. omoni biloko michael osa mama ah, tika ko eh, toza mariage unique toza mariage unique bato basala ngono te na vie toza banga na yo eloko yango maika asala boye nga kweya yo yamba ngai omoni tokosala eloko mariage ekozala unique Keb mama kuna moto aza te. Oh. Oui, naza kanga moko. Ozalaka awa? Nazalaka. Bonjour. Bonjour. Bato nyonso baza te? Te, bato baza te, babimi bimi. Bato nyonso babimi bakepa basi na bango. Oh. Donc, mpese ezala te? Oh. Oui. Eh. Ah bon? Kanga mona tikali. Eh. Eh. Yo mpo olinga okepa mwasi? Naza na ye te. Ah, mwasi te? Naza na ye te. Kasi nga mpe nayaki namona kopi na nga awa. Wapi? Awa, kopi na nga mo boye. Na ndenge ya nsima. Petite sœur na biso. Eh, petite sœur na bino. Solo ka baza na bango te, nga mpe na place oke te. Nazonga su ndako mosika. Nga mpe na banda kokende boye naza na bato mona kabela bango mbongo kaka dans les vides. Oh. Na nga nakende na bando pesapesa na nga bango mbongo. Seke yo okabaka eh? Kokaba nde ngai. Oh, okaba mingi eh? Eh, nga nde kokaba. Kasi soki okabeli nga mabe te. Olobi? Okabelaka esalo nini? Ezangeli. Ozoloba bien. Bayebisa yo mpe. Balala mpe awa. Oza intéressant. Hein? Ah, mpe balalaka. Oui, pongi ya bien. Eh yo, ombulu eh. Na mbulu ni na mbulu eh na mbulu. Eh, eh merci. Na mbulu ni ya eh ya solo. Yo mula. Yo. Oh ma bien. Eh, eh. yo moko esia. Ah brutal eh. Oh. Yo lingaka eh eh. Nga linga ba mininga te. Eh. Okaba makasi eh. O mérite bisou ko. Eh non yo ko boye. Oze eh. Oh. Ah bon? Déjà? Eh. Oh. Keluka mpe sova na biso. Nde oza bokotie boye na oyoko. Eh. Eh. Eh, eza na maîtrise te. Ok. Malembe. Eh. Eza nango mpe parlement debout te. Papa limbisa nga ya nakanisi modero tosoli lobi na butu omoni eloko tosoli lobi na butu ya Djibril Biyaki. Djibril Biyaki. Djibril Biyaki le jeune entrepreneur. Ye ateka kobanda terrain ti na ndako etage ateka yango. Alowesaka mituka kobanda ketch ti na limousine. Djibril Biyaki. Le jeune entrepreneur et puis il est mignon. Un garçon très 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 mignon. Anabaki que non mpo na situation na ye Djibril Biyaki akotya poids. Mpo na situation na ye Djibril Biyaki akosala akotya poids. Mais mpo na papa nde abaki tozala na point d'interrogation. Nga kutu naza na situation moko ya makasi, il faut solo na Djibril Biyaki atianga mpe poids. Po likambo yango yango nde nalingi nasolola bino. Papa moni grand frère, non. Nasepela nde naza na yaya oyo atikelanga libele lokola lava. Très bien. Très bien. Yaya oyo azokanisa libota na ye. Très bien. Djibril Biyaki. Très bien. Apesa bino ye. Grand frère, aza célibataire. Question otuni nga. Mais eza question. Eza mignon. Question otuni nga. Atuni yo koza yaya na. Ese mona mobala mignon azanga mwasi. Akoki oza mignon mabala te. Eh. Ese mona mobala mignon abala te. Grand frère, leki ozotula awa kaka bofinga mabe. Question na pose nga. Bino nga sika. Bino nga sika ka modelo. Ça va c'est bon? OK. Nga mutu nafandisaki bino. Soki obeti masolo ya Djibril Biyaki awa, ce n'est pas un problème, mais boyoka nanu pense na nga nini oyo nafandiseli bino awa. Merci papa. Naza mokolo. Boyebi depuis mama na bino akufa, boyokanga nanu na likambo moko te ke o papa azofanda na coin na mama moko ya mapa, eh, papa azokende boye pa mama moko ya nguba. Maintenant c'est le moment oyo nga natali bino mpe il faut bozala éduqué, il faut mutu moko abanda kolandela bino, abanda koéduquer bino ndenge ngai nabimaka na nga nde nazwaki likanisi lelo nazopresente bino mama. Tokokende na ye mpenza na banorme nyonso ezalaka, tobandi na prédote, tokei na coutumier et puis nakei na ye na religieux, comme ça abanda ozwa soin na bino. Mais en soi, modero, pasteur ayebisaka papa nini? Quelque bana bakoli vana yo bongo, ya mwasi azali kolambela yo. Biso toza na droit kopresente yo basi na biso papa. Yo kola mpuku amele dossier déjà. Sili! Aluka soki amela miel. Oyo nga nalobi yango wana. Bokoki ko contredire ngai te. Je dois prendre ma femme, elle va commencer à habiter ici. Akoboma yo papa, akoboma yo. Akoboma yo avec ton âge, akoboma yo. Akobomela nga nini? Mwasi obanda kala papa. Omona ye kaka kala to kala te, mais bino moko bomona degré ya lovo nga nde tosalaka. Eh, mon amour. Bébé. Otuni tuni. Papa, voilà. Nayebisaki bino ke ngai jour na kozala décision fi na ngai boko fanda nanu. Non na présenter yo tozowulela kolava. Assis-toi. Ndambo na kopresente yo kopresente ngai. Yo kopresente ngai nini awa? Eh, moto ota papa bino. Yo fanda nga na presente. Yo nde fanda nga na kopresente yo eta papa bino kosa. Olongo na osala discussion na nga? Bongo osala discussion na yo. Ofandi na presente yo. Oh. Avance mpe yo ye. ma femme, pas toi. Yo. Eh, C'est ma femme, pas toi, chérie, mon ami. Lava. Abare, mwasi na nga papa eza nini? Eza nini? Mwasi na nga eza nini? Mwasi na nga oyo nalobi nazoya kopresente bino yeyo tina Jésus. ekelamu. Ah, boni boyeko. Mwasi na nga Papa, ozobosana osali confusion. Ya mode mbongo eki wapi? Oh. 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 Nani? Nga nga déjà. Tosala yango boye. Oh, nga déjà tosala yango boye. Oh. Ouais. Mais jour moko ayaka koluka ngai awa. Pambeni yoka Tina. eh. Tina. Oyo bana na nga problème nini? Oh, Modero. Ah, nga déjà te. Mwasi na nga Tosala yango boye nga déjà. Oh, mwasi na nga. Mwasi na yo, mwasi na ngai, mwasi na ngai na vivraka na ye quartier mobimba bayebi nga kote na bango, mwe mwe nakendaka Na mpo na makambo bango. bino boloba na nga na nga na biki tosala yango boye. Ah. Bozala ndenge nini? Ndenge nini? Oh. Modelo. Ah, papa tosala yango. Okozwa libabe na mwasi ya papa. Ya lava. Eh, Ya lava. Lava. Lava dio. Kino omoni? Omoni? Lava dio. Omoni? Ndini. Ya lava. Bokende kosangisa famille moko, famille moko, yo mwasi moko osangisa famille bato misato boye. Modelo. Mokosongo akei ya lava. Ya lava akei. Modelo. Ya lava akei. Papa. Lava. Ya mode. Modelo. Modelo. Eh. Modelo. Ya mode. Okomema ndeko na yo. Ya mode. Okomema ndeko na yo. Eh. Hmm. Eh. Hmm. Ezali na maîtrise. Osebisi.